Bonjour, bonsoir, naba landi nyoso ya radio télévision. Bonjour et bonsoir naba o nyoso ba ndarabi so bande ko ngai to meli mbino mbango mbango to pesa bino sango ya liwa ya patonya na biso oyo asili kotika biso bande ko ngai esali pasi esali mawa oyo to meli bino na lombango po to partager message munene ya kubungisa patonya oyo azalaka na bureau na commune bureau na bango oyo ya Kinshasa Matete nini salami bandeko na ngai ndeko na biso batonien oyo Richard Kazadi azai batonien Richard Kabadi Kazadi asili kosala accident grave kaka ne boza komona na miniature na biso mutuka oyo ya mabaya liboso ye azalaki na sima bandeko na ngai akoti na se ya mutuka pe batonien na biso asili kotika biso na tongo ya lelo bande ko partager lenga yango na tongo na pokwa oyo komona papa oyo ndeko oyo asili kotika mokili nini oyo esalami po ndeko na biso akufa na accident ya mutuka oyo azaki na jeep na ye auti ba course na ye e mutuka oyo eza ko mama baya ezalaki sim e liboso na ye yaza na sima to ebite oyo komeli ndeko na biso batonye oyo asili kotika biso kamio oyo selon bato ezalaki na mabaya ebele ezalaki kokende na destination nango ye pe azalaki na jeep na ye na sima botala ndenge eloko oyo esali ke batonye na biso Richard Kazadi asala akufa sur place parce que mabaya ekotaki na kati ya motuka esika afandaki e mabaya etushaki ye azwaki tante ya kose sauve parce que mabaya etutaki meme na kiti ya sima ndenge boza komona na foto na oyo tosali lokola video e ndeko na biso batonien asili kokufa moko ya bajuge moko ya bato ya mayele asali accident grave oyo ekute ye liwa esali pasi botala bino moko lolenge accident salami botala ndenge bino moko lolenge mutuka oyo ezalaki liboso na ebite par imprudence parce que mopanzi mosubu somo na bis ezalaki wana e batonya azaki ko s'approcher na ngambo oyo mutuka ya mabaya ezalaki yango toyekola kisabino azali moto monene na Matete komi na ya parquet bureau ya parquet ya Kinshasa Matete e ndeko na biso asili kokufa tokotela bino video mwa moke extrait esali pasi bandeko na ngai na makambo oyo peut-être ya bambouteillage na bandeko oyo baza kokima par rapport ya ba rendez-vous par rapport ya ndenge azalaki na presse akende peut-être mutu moko aza ozile na bureau ndeko na biso asili kosala oyo accident grave naza ko partager na bino par rapport ya komona ndenge peut-être ndeko moko ako ko reconnaître ndeko na biso Richard Kazadi oyo a perdre bon moyen na ye na tongo ya lelo na Kinshasa e azo kinde musala e mutuka oyo mabaya peut-être na Congo tozina no tante ya koyekola kobimisa mituka ya minene na ba accident oyo eza kosalama na Kinshasa il fallait bayeba tant nini bakomisa ba véhicule na tant nini oyo parce que ba embouteillage ekomi ebele peut-être mpona ba bana baza na classe yango baza kopermettre ba mituka oyo ya mabaya ba mituka oyo ezoma ba charge eza koya kokota rapé na moyi pe baza kokanga circulation to zana ba ba précision oyo ndeko azo pesa biso que c'était prévu bis ezalaki mopanzi e ndeko na biso alingaki a esquiver alanda mopanzi mosusu po a avancer comme azalaki na temps oyo amonaki liboso nzeleza polele alo bis mutuka oyo liboso au lieu ekende tout droit et ko changer et landi pe elle mosusu oyo c'était prévu ndeko na biso Richard Kazadi
alingia kota na ye po ame ya kodeplase parce que mutuka mabaye balo kima mbango te mutuka mabaye zao kene malembe ya zaki na posa atali liboso mweke vide zali ame ya kobima subitement ndeko oyo ya chauffeur ya mabaya yepe abimisi mutu yango ndeko na biso ay kokota sima malamoko ezuye tala accident oyo tala accident e baza ko tondisa mabaya ko le quand même e cherche ya mutu kango e mutu ke komo kinde lokola ba otindika yango mutu keza ko matasute to baza ko le kisa charge ya biloko na bango et même façon ya kotambola et comme lokola nyoka lokola caméléon malembe malembe et mutu azoya na sima moye adzela ezate akolinga a double so botali bi bande konangai bande ezango oyo il fallait abima a devier po akende na ye mais lokola mutu mabaya azaki liboso yepe aye akota yepe a devier na ebite po fois ke ne nyoka nyoka po amata aleka esika oyo nyoso oyo ezali bosenge na ba konzi oyo baza ko pesa bango ba permis de conduire oyo baza ko autoriser bandeko oyo na misala ya kokumba ka mabaya parce que na minute oyo ndeko na biso chauffeur rétroviseur na ye peut-être ya otala yango te aza komona même pas te moto aza sima na ye aza komona te parce que aza ba charge moko il est kelié peut-être mutu ka yango na sens ya liboso tozomona yango bien te eza ndenge nini et c'est ça ba camion oyo eza normal parce que na Kinshasa au moins liboso ya par choc eza vide parce que eza ko chauffer eza ko chauffer alors ebomi moto munene akufi par rapport ya circulation to ba chargement débordé oyo ba chauffeur baza ko sala yango ndeko na biso akufi eza te ke moto amelaki masanga eza te moto azaki soki nini ni non azaki bien mais azaki nata oyo chauffeur nyonso azalaka le azaki kumba mutuka azaki kotala mutuka oyo ezali boso na ye atala soki espace vide ezali ame ya koleka po asala accident te mais lokola ba chauffeur oyo bakumbaka ba charge balingaka bango bazala liboso toyebi te soki kisi to eza nini alingi te moto asima na ye aleka ye yango oyo bandeko na ngai boza komona bino moko mwa mike bitendi oyo tolakisa bino mutu munene ndeko na biso oyo azalaki na badossier ya bato ebele oyo peut-être bato ebele bazali kozela dossier na ye alongola yango atant ke batonier mais asili kokufaka boye toyebi te chauffeur ya liboso akangi frein brutalement to brusquement oyo ndeko akoki te même kokanga frein akoti na nsima eza ba question ebele ou bien motuka yango ebandi kokine liboso ezongeli ye na nsima eza ba question oyo bato base pose selon ba commentaire na bato mosusu oyo namoni esali pasi ya komona makambo oyo bandeko esali pasi ba débordement ba charge oyo ya boye ezaka na Congo oyo ba pays mosusu balongola kome ba zambi balongola biloko oyo ba charge eza na temps nango etambolaka mais na Congo à tout moment moto auti na ye soki wapi na banzete na ye akolekaka na principal oyo bato baza kokende parce que tout ça bato oyo baza na pressé ya ba bureau baza na pressé ya ba procès alors ndeko na biso kotala te à chaque fois soki oza conducteur na Congo il faut o s'attendre que non moto ali boso na yo parce que normalement na code de la route il faut tiki la route ya moto même moi distance pour ya kotala comment okozala na moi avantage ya ko virer to ya kosala nini na ebite soki code de la route ya Congo ba respecter à 100% parce que normalement ils ane ngona soki oza conducteur oza na sima moto oza liboso na yo il faut tika moi temps moi espace o epesa ka moto peut-être moto na kozala a pesho signon ya gauche mais a bosala ki fa ki na droite to yo oza mo musika ozo tala ne okende mais lokola na biso to kumba la Congo eza ko kumba to kende kaka yango oyo tozozwa mingi libembe botala ndenge ndeko na biso asili bandeko na ngai botala ndenge ndeko na biso akufi esali pasi aza père de famille oyo atiki bana
aza père de famille atiki bana na moment oyo famille naye baza kolela baza baondi matie ke non moto abelite mais akufi na liwa oyo ya mituka botala bande konanga mutuka naye e lolenge ezali na esika oyo afandaki na volant naye tala makila parce que etuta ki ye déjà parti à liboso et tout est liboso ton moto moyen à s'en sortir ezate tina kiti asime buki ton moyen moto abima mobima ezate et yango batonia na biso asili koti ka biso ezali moko ya ba conseil même na ba chauffeur ba respecter code de la route na sens ce que tambola moto kana yo kuzala kuzala maîtrise ya volant tika moto na espace moko boy mais lokola Congo moyen tika moto espace ya te ezaka so na ju moi tamuke na kolungwa na nga na koleka moto na ba déplacement ningo na ezaka pe risque moto so so ya pe liboso na pe na vitesse na ye ba tout na pe bakufaka alors eloko oyo naza ko lobelango par rapport peut-être ba roulage bazala pe na moi imprudence moki ya koloba so ki ndeko oyo liboso peut-être asil et cela asteri frein na ye to moto kana moyen mata et si ka ngomba moki ezalaki ezonga rapé sima erreur e cause la moto liboso mais moto sima pe a cause na erreur pourquoi il fallait payer à retourner sima na sima na ye to ebite so mitu ezali mais tu totali na moi eloko batile liboso tout ça comme on a espace vide des allées alors espace vide aux anciens tu éviter ce qui bâtonnier la biso à mon aki espace vide où il fallait azon anciens pour attiquer la moto à charge wana à les canailles bien mais malheureusement salami moya koloba sous exacté et l'autre auto consigne chaque fois na ba émission la biso et ça na façon au yon de quoi koufi na batu oyo ya mayele bakolo bakeno entre me batonye na biso batonye na biso o akufi na conducteur o ya mutuka liboso bakoza na faute pourquoi batonye azali na sima ye ndeko na biso oyo azali na mutuka munene malgré ça chargé na za komo na pe mutuka na ye le rétroviseur na ye eza ko lakisate eza komo na pété peut-être azo kindeka ka batuba la kisaye mituka ebele ezo sala ba charge na Kinshasa eza même pas na ba norme to mutuka ese kufa déjà eza carcasse mais eza ko tanzela e souvent e sauver kaka e mamba mabaya e mamba ba fufu e mablo konini mais pourquoi pas eza Congo mais Congo il faut za ba norme ke no mutuka o mérité ko tambola mutuka o mérité ko tambola tie bakata ki ba délai ya mituka ya okota na Congo to ebite soki délai wana ba respecta ka to ba respecta te alors tala siko elo ko sala mile lo bandeko eza ko sala eza la passe parce que jeep ya ndeko na biso batonye eza no jeep ya sika eza no bien to azaki na façon nyonso o yo ko se protéger ke non na esquiver mutu azali boso na nga na tikela mo espace po ata yie na na atuta ngate mais malheureusement toza ko pesa cours ya conducteur mais toza lo ksa batu par rapport na auto monde ka ba accident isa na maka ezala ka imprudence a des personnes ta ko sur la téléphone ou le sur la téléphone moto ali boso na yo ye pe sa maka monnaie yo pozo kota allo na ndenge wana pe o jupe o silici na kati ya moto ka moninga pe o kufi botala eloko oyo ndeko na biso azana no jeune Tobi age na été de konanga Serge Kadima. Maman na matin na fatete tobi te age na ye mais azali batonien na Kinshasa matete. Na bureau ana de esika travayaka mais de kona biso Richard Kazadi asili koko fa sur place. Ba memi en hôpital te ma kofi sur place parce que so botali kiti na ye esika afanda ki to kiti zumo na kilo makila ndeza na kati ya kiti na ye. To moyen abima ezate. Nini ese koze ezaki telefone babengaki ye aza kosolola aza kotala meme pa ke liboso mutuka ezali ou bien nini e mosusu ezaki na temps oyo ezaka neti bambuteyage moke bosolola le bafongoli nzela alingi akende me mutu liboso avance te amikotisi na kati nyonso wana eza ba hypothèse toloba par rapport ya oyo tomoni parce que na video moyen totia te po bato baolela
bato bo ganga bato bo sabo parce que biloko ya nani ya ndenge wana ezotia etire attention na bandeko sur YouTube baza arogoe ba linga ko tala te biloko ya ko nani makasi mais na kotia bino video moko ndeko partager tia jeme na yo et to lobila likambo oyo congolais congolaise na Congo na biso peut-être auto école et ça la ramusala te auto école et la kisa moto maîtrise te il fallait na auto école et comment kana temps oyo baza ko sanctionner bato mosusu na bata o bozo mona ke non moto moko oyo azay ko conduire peut-être parce que monde la talaka batia ka ba signe place ya 40 à l'air 50 60 80 eza malamu po moto ayeba ali akotambo nango mais na Kinshasa eza te bato atambola ka ulu wala alors ulu wala wana eza ko causer ba mort ebele parce que pourquoi moto tout ala tant naye to toujours ba a une hypothèse ya koloba erreur ya chauffeur ya moto ka munene na erreur ya maître to a toza katikati parce que accident salami na moment où tout monde qui maître né moto oyo a joami ba toutiye makasi pe maître ya kufi sur place aza batonia za maître avocat mais aza batonia mais batonia a kufi boye na komona ndenge ya kotaki est-ce qu'a finaki frein et a finaki accélérateur na place ya aboulaki frein esa question parce que cause a moto kaza liboso a maîtriser moke mais ko fina accélérateur place ya frein a tout na kati wana pesa hypothèse mosusu alors selon bato bazay se place balobi batonia zaki na erreur te batonia banay ko kende alinga esquive selon bato bazako otoza mo video muke o bazako lela bazako loba azaki na baye ko komona ye par rapport ya kota na kati ya mutuka nde bakuti ba document na ye nde ba comprendre ke azaki batonia na Kinshasa matete batonier Richard Kazadi nde baye komona ke za batonier na babusu baye bien déjà alors tout ça toloba awa tout ça na cadre ya kopé sa batou courwana te meza babilo koza kuya amed fois komona ke mutu moboye ami tout aki na mir na ndako ya moto a tout aki na mutu ka moninga asala ki boye il faut tous la maîtrise na kati ya volant volant eza eloko ya kosaka na yango te so osimbi volant oza na rendez-vous quelque part ose concentre kuma place wana tika biloko osala na batelefone tika ata ba rendez-vous tika okoma nano parce que ozo précipité ozokima mbangu me oyebi te emusu mutu kana emusu mutu moko ya na mwa bulu yaka atuti ope okei lelo batonie akufi sur place à Kofi à lobini oni à Kofi alors ba o ba ko ya ko sala siko ba banquette na bango ba yo découvrir ce qui azala ki na téléphone ba pe ba rota na téléphone a so na nani est-ce que za kilia o be za ki mundele mo boye o be za ki mo si andako o be nini mutu pe azali liboso ya camion a ko s'expliquer ce qui frère na ici la ki a ozo nga mbangu na sima yango batonia mona so ndeni et tout ti to ebite mais vidéo oyo tellement bato aza ko ganga baza ko ganga makasi ya komona liwa ya nengwana po mutu a perdre nzoto na ye bozo mona mutu kitoko boye kitoko ya mobali oyo alali sur place akufi sur place abakene même pas hôpital ba réanimer yete mais à Kofi sur place et pesa bato mayele et pesa ba chauffeur mayele ko conduire mutuka mutuka za kitoko kumbango mais mutuka za cercueil mutuka za cercueil zala poser na kati ya volant na yo conduire mutuka na kitoko et si kazo kende okoma malamu soko zo tambola obosani eloko osala okobosana biso nga naza pe chauffeur nasala pe erreur nakanisi na fini frein nzoka na fini embrayage na accélérer chance liboso na nga mutuka ezalaki te
nga mona mituni elo na sali nga moko na mituni elo na sali ya kane mwana na bloko ya kusona telefone yango ba singa mingi oza na droite ya ko solo na telefone soki oza ko conduire il fallait oza sur place et ba pesa na mingi félicitations na ba mama soki mwa si asali accident to mwa si ona ezaki journée ya accident pour mwa si azaka attentif azama sérieux na volant na ye akoshimba volant na ye akende sika okende voilà bande ko na ngai patonye na biso Richard Kazadi ba oyo boyebi na Kinshasa na bureau ya Kinshasa matete ndeko na biso asili kotika biso liwa ya somo liwa ya pasi oyo akufi na kati ya mutuka oyo ye moko e yango oyo toyekolakisa bino na pokwa oyo esali biso pasi ya komona ke ndeko akufi na tongo akufi na pokwa te ke akende komela masanga asilisi te ezaki na tongo oyo akufaki na accident grave oyo ba comprendre se mutuka ya munene oyo eza komona na ke eza mutuka munene eza bien chargé alo tozuwa mingi mituka oyo maka mabaya mituka oyo maka ba makala ba mituka oyo nyonso maka ba charge ba sima eza mituka oyo faut l'état alandela kayango parce que kota yango et cause la ba le trouver eza te ba frein simba ka bien te eza ba mituka ya kala kala ba charge monter mais ici fika Kinshasa aluka kwanga na ye na mona mituka wana eza sou mituka otambola même pas na ville eza mituka moko suka ba kote mo ya ba entrer kuna et suki bato ba na mituka moso ba remorque biloko wana et c'est comme ça soki baza ko limiter ba ancien mituka o eza na poto et kita sou na Congo te mais bi mituka ya kala bi bembe ya kala wana mais pourquoi vous autorisez yango et ça ba transport toujours mona ba mituka marque na marque au senti mutuka musu carcasse yo ki ne côté gauche mais mimi charge et mimi ba koni et mimi ba pondu mais biloko ne faut suspendre ngo et causer ba dégâts bien na kata Kinshasa tout ça pour ça Kinshasa pe za place pe ya bien Congo za bien to boy ki mituka boye kota te et ba o pe ya kala o za Kinshasa et travailler sur tes par rapport ya ko éviter ba problème Kinshasa bouchon et leki embouteillage partout a kutu bana bafanda ki na ba vacances quand même moi ça va mais tango bana bazonga en classe moi écoute ko tambole za te parce que mituka tonde ebele mituka ze ebele mena na ko senga na ba autorité na liwa ya ndeko na biso Richard Kazadi batonier ba me akota la ba mituka oyo eza ko ma makoni eza ko ma ba mabaya eza ko ma makala ba pondu eza pe na ba norme ya mituka ya normal. Bonsoir ndeko nanga anima encore que j'aime beaucoup ma sœur. Merci na présence na yo pandeko. Ndeko nanga anima encore to balikambo ya ndeko na biso batonier na na bureau ya Kinshasa matete batonier na biso Richard Kazadi asili kotika biso na accident grave na mutuka moko oyo to laksabino esali pasi mutuka oyo eza jeep na ye akoti na kati ya mutuka oyo mama na ngai yango toza kolobela par rapport ya mutuka tomona kana ba video oyo batindaka omona mutuka moko ezali ya kotambola te yango accident yango ndeko na nga anima kala to ndeko batonye na tongo azaki kobima akinde ba musala na ye ba course na ye alors mutuka oyo emi mabaya soko tala yango bien eza même pas na le rétroviseur ya côté et gauche nango akoyeba te moto za sima na ye akomona te ye aza liboso toza batumo ye aza okumba mutuka mutumo kwa fandi likolo kuna aza signaler kota gauche eh joie droite oza normal kota batu nengwa na batambola na Kinshasa mema na gauche oke toke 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 to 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 o senti ke non babilo ko moko boye esa bilo kwa kala mena Kinshasa e usalama e salama ozati moto azo matali kolo nde moto conduire moto azo kumba pourquoi parce que azo mona simate parce que mutuka ese kuma mutuka ya kala mais gouvernement ese décider que non ba mituka o ese ya ba 2000 combien
eza na droit sou enyata na Congo te. Me ba mituka pe o eza a Kinshasa, o yo mekanisyen a 18 monter a te, eza kou mema ba koni. E sali ba accident ebele, ba dega ebele na Congo. Ba dega enorme o to monaka. Ba bukinda kwa moto, ba touti batou, me nyon so wana letak nga mwa miso. To ebite, mutuka oyo, ba sali yango na Kinshasa. Ba zuka monter ba tie, e komi kosa la koumi mape ma bakoni, ezo mape ezo sunga pe, to loye sunga po ele sa batou, ndeko nanga, Congo, Etats-Unis. Eza koli e sa pe batou, tobo ite. Me eske eza na sirans? Eske eza na sirans? Eza sire? Te, eza mutuka ki maka. Mais ça rajoute qu'on soit bambaya et tiki côté à Ipen et zongi le sousou. Et qu'on déborde pe. Et déborde pe qui côté baba ou tikango. Mais les bas autorisés oyo. Ba conséquence à l'accident, il faut y aller. Alors, Nasa Koloba, na raison pourquoi Nasa conducteur, na chauffeur, na ebi pourquoi dans le banéwana. Na pesi moi hypothèse, moi deux. Ce qui, n'est qu'on a vu sur Richard. Azaki na moins vitesse ou bien azaki na selon mutolo aloba alinga devier à monaki côté gauche moins liberté zali mais chauffeur pe oyo ye pe alinga bima pe a doublé yango balandani bango mibale mais tala ndenge mutu ke koti bande konangai tala ndenge sasi mutu ka mutu et simbi a parti à motema so botali awa bande konangai et tout ce côté à motema na kitina e et tout ce côté à motema et papa oyo atiki bomoi akufi na ye et atiki mokili parce que mituka ya Congo oyo ba général Kasongo ba oloba mituka e foi tamola na ba norme na ebite so ki général Kasongo zo landa video et yande ko batonier peut-être ba kozo temps parce que bato fois que recyclage ba yo kola na kokumba to yo kola na misale ebele na Congo biloko ebele photo yo kola makambo ebele photo yo kola e batala ka cause accident ezo nga sote tala esika ndeko oya kufi tala nenge esali na esika afandi na nenge eliye to moye mutu a se sauver ezate yango na yaki bande konangai na ingina lala te, sa kopeza sango oyo, yandeko Richard Batonye, akufi na accident grave, oyo esali, na tongo ya lelo, tongo ya lobi, pobiso wa dija tomi ya iner, ta tongo ya lobi, oyo Kinshasa, ezala matanga, me malerezima mutu atinyango kala, moto atindi yango atindi kala. Ndeko bina telefone nanga zela na tala ndeko nanga na telefone. Wabina telefone nanga zela na telefone. Bane koto partaje moke wabina telefone. Je ne sais pas. Phone. Ah ok. Merci beaucoup ndeko nanga. Merci beaucoup. Merci. Na moni boja to tia. To zui ba image mosusu. Batini nga siko yo. Ndeko to partaje na mwini ba imaji mwusu batini nga siko. Ndeko mwusu batini mwusu yo. Ope atini mwusu. Merci beaucoup. Boza to baki sa ba imaji. Merci beaucoup ndeko na Rebecca. Merci na presence na yo. E sali pasi ba ndeko tozo partaje. To baki sa ba video batini mwusu. Bo mwona nenge ndeko na biso. Asili kokufa. E sali pasi ba ndeko. Toza kobungi sa bato. Toza naposa ba autorite. Bota la mwuto anwa kufiye yo. Namoni ba image oyo bo tokola kisanga wana lombango parce que namoni ezala ba makila tokola kisanga mbango bomo na batone akufi bozela. Merci ndeko Rebecca, merci ta bandeko bata toujours attentif sur ton côté et partager. J'espère tourner à 30 to katan kalamite mais to salonga boye po et salamo biso bien to melate na katango so ba like sur les de ko partager tout l'examen dans vidéo ou to jupe ndeko Rebecca apesibisho ndeko nangai tomeka oui afanda kana monga fula
Et à Koufaki et Naki, à 22h. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je suis dans le quota là. Natala Bablo continue linga ndeko Rebecca. Zela natina meka kota ko na télécharger ngo. Ndeko to partager moke. Allô. Toi qui es malin malin bien. Ndeko Rebecca abi. Il rentrait chez lui. Ah ok. Bon, message Oyobi à Zungi Panama, mais on a un message, mon sousou. Je ne sais pas s'il y a deux messages différents. Il y a Pessinga à 22h ou à Pessinga il y a matin. Déjà, comme deux messages différents, je ne sais pas, mais toi qui n'es pas Oyobi, ça ne dérange pas. Comme nous n'aurons pas naïe, ça ne dérange pas. Il y a un message, Moko, il y a Liwa, il merci beaucoup, Rebecca, merci. J'ai là tout ce qui est aujourd'hui. Tout partager avec mon boyer. Dingue va pécer biso total à mon boyer allô tout ça bino image oyo matinée bon mon a ndeko biso Richard Dingue Azalaki s'il vous plaît Dingue Azalaki et batonier na biso alors toko goya kotang sa yo pe message oyo batine biso ya matin oko ya ko mona parce que biso toujours une message oyo ndeko apesi biso ba image yango zela tokende. Alors, les awapi, tombé à 30 déjà, tombé à 25, mais tombé à 30, les vidéos à côté combien, total à Oyo, SP Oyo, d'autres pas ceux qui en gros Oyo, non, non, c'est pas ça, Bozela, Bozela, 2 minutes, pardon, on était Bozela, c'est la bino Oyo, et combien de vidéos à la fois. Zela Mouke Ndeko Rebecca, nazotanga commentaire na yo, bozanatia nan oyotie, nazomona commentaire na yo, zwa ko expliquer, zela nano, batia oyo, ok. C'est ça, attends. Et bien voilà, Yohana, dès qu'on a vu sur Yohana. Yohana, Batoni, on a vu sur Richard, Yohana, Kazadi, la collègue Naye, Toaza, Batonien, Yohana, dès qu'on a vu sur Aza Kokoma, Rebecca, on peut mettre comme ça, au lieu d'autant à vu sur. Et que ça nous tous un message de Rebecca autant allo Yohana en famille toi dès qu'on a vu ça au ya Kofi asli ko tira biso Yohana toi ba vidéo au ba photo au yon de ko pe atine le biso merci beaucoup de ko Rebecca pe a commis message na Batonier Richard Kazadi Mabimba merci beaucoup. Alors, mutuka yango wana oyo bosi omonaki deja yango wana tozongisi yango soso na oyo image atindi so, ndeko apres tobaki soso na nsima oyo tokolakisa mwa mbangumbangu mpasi ke biloko ya makila pe ndenge bakomolanda biso alo nyonso eza juste kolakisa bino ndeko na biso Richard oyo asili kotika biso toza kolakisa bakongole congolaise partout oyo bolanda biso par rapport ya disparition ya ndeko na biso batonien yango boza komona oyo tolakisa bino to ave di yango oyo bozomona volant nyonso eza déclassé bozomona makila to eza accident grave oyo ndeko asali oyo ejuye bomoi pe asili kotika biso to avela ba preuve oyo tolakisa bino mais par rapport pe ya ndeko Rebecca aza kopesa ba information aza ko expliquer a oui ko zape moko pete ya membre ya famille ou bien aux approches père famille oyo ajupe information aza koya kobakisa et ko sala pe bien pona motule ozo tanga message ya ndeko Rebecca aza ko pe ça ezali pe bien toza toujours ensemble et pe azali moko aza pe na chaîne na ye a yeba na bato ebele pete na kona sima na ye pe ajupe information mosusu oyo azali ko pe ça. Alors, tozo ko kende e koloba, ndeko batonye asi li ko tika biso,
molimo na ye pema na kimia j'espère ba image oyo susu omoni yango et à la fin ya cette image bomona ba écrit oyo ezalaki envoyé na bandeko bapesaki biso message ya liwa ya ndeko mais ndeko na biso Rebecca Abi akufaki na 22h na 22h et sango eye na 3h du matin ya tongo nde ndeko Rebecca akomine mwana mais juste ka na moment auto bomona na toko ma place ou bakomaki akufi na tongo c'est ça 3h et na eza de tongo nyoso wana eza juste information concernant ndeko na biso Richard Kazadi mabimba mabimba c'est ça kombo na ye alors tobungisi moko ya batonien et j'espère au moni et ça li passé et tout ça koloba par rapport ya ko conduire na kati ya Congo alors cause ya accident yango oyo message yango oyo on toko stopper yango eza message oyo eza envoyé et na batu oyo pe bazana Kinshasa oyo bayebi pe batonien c'est ça oyo batinaki yango wana to disons bango baza ko pesa bapesi oyo ki akufaki na tongo na jeep bapesi na ba adresse oyo ezalaki place esalaki accident alors j'espère que bandeko balanda biso Moussa to salaka juste soit information to relayer to pesa bandeko tu bayeba oyo bayeba ki ndeko na biso batonien bazala au courant ya likambo yango erreur na moko vitesse le gars ki OK merci ndeko alobi eza erreur ya batonien ye moko vitesse le gars ki alors nané to mon ami tukana erreur ya vitesse je sais pas eza ki vitesse par rapport ya nini to ebite wana eza makambo oyo tokola na te soki ndeko asi akufi respect na moyi pe tokomika koloba ebele te parce que ndeko asi atiki biso respect na bawei respect na bandeko nyonso mais eza ki juste mpona tomeka kolakisa bino ke tobungisi moko ya biso bakongole papa ya bana o aza pe moko ya bajuge na biso na Congo asili kotika biso nde eza très important erreur ya vitesse nore ya vitesse te tokoya koloba yango te mpo tokoma lokola bamoko oyo balingi tozongisa ye na kati ya makambo wana mais soki akufi nzambe pe nde ayebaka nzambe aprotejaka même na accident ndenge nini nzambe akoki kolongola ye mais soki nzambe apermetaki keno ndeko na biso akufa ayebi pourkui e molimo na ye pema na kimia alors voilà bandeko na ngai nayaki na lombangu mpo namonaki message ndeko atindelaki nga alors nayai nalala na ngai ngai kotokoto deja nakomi deja na temps ya kolala mais na permettre nasala temps oyo olio nasalata 20 minutes mais nalekisi yango parce namoni ndeko Rebecca atindelaki biloko na respect napesaka sere na Rebecca na oyo bomonaka Dumbi TV to Rebecca Dumbi TV mwasi ya mayele apesi oyo ezalaki prévu mpe nazalaki na yango te apesi yango na ye kopartage na bino alors voilà bandeko na ngai bamama na ngai biso tozala na tante tozala lokola basoda à tout moment soki tozwi information tokolamuka tolamusi topelisi tozwi mwa temps 5-10 minutes il suffit message ekomela bandeko nde mosala na biso toyaki te bato batonda mai moke oyo bayebi ndeko na biso batonien Richard Kazadi e bakozala pe na mwa émotion eza ya moto aza na poto aza na France Belgique États-Unis partout bayebaki ye asunga bango na badossier mosusu bazwa quand même information wana parce que ebele bakozala toyebaki ye te toyebi ye te mais totie bafoto alors bavideo mosusu wana bakozwa yango na tongo totikali awa bandeko lobi soki bainformation mosusu ebakisami tokoya koloba malgré ndeko na biso Dumbi TV Rebecca alobi excès de vitesse ya ndeko na biso nde esali ke akufa wana eza ba biloko tokoluka lobi mais lelo ezalaki juste koteni no informe na selon ndenge bapesaki biso information liwa ya ndeko na biso esali pasi esali mawa communauté bandeko toyekola kokumba pe na mwa
mingi mingi volant pour respecter volant moto que za cercueil bato ba rater que moto ya cercueil kumba yango kitoko mais ozokumba pe cercueil osombi vati ya chair jupe ya chair mais ba ya cercueil jour ko sala o retourner nango ba shit do ressentir que oh ils ont des cercueils yeba na volant ce qui mundele alba ba melaka te ba sur la téléphone te nous sont tous respectés ango mundele ayebi pourquoi les autres sont là aux a distrait so meli au perd d'équilibre makambo ebele oyo bango balobaka bango ba respectaka mais biso attaque ba congolais ba toi teti toi ba raté merci na tetumba merci na Congo États-Unis nous Rebecca Mayele, moi c'est Mayele, Dimbi TV, merci beaucoup. Francine Ilunga, merci beaucoup. Maman Martina Fataki, merci beaucoup. Annie Marala, que je ma sœur, merci beaucoup. Ndekonanga Serge Kadima, merci beaucoup. Ndekonanga Thérèse Mafiala, merci beaucoup. Et ça qui juste information à mon cœur, mais toujours moi, t'as un belé, pour la cause de la vidéo, mon souba, et la photo, et la photo. Tout me a commenté et peut tout y la bino bon mon ango. Mais lobby, ce qui te suit information concernant Makambo Italie, liwa yan de konabiso, batonien, tokoyel sousou koloba, parce que azali, moko, ya batou, minene oyo, basambi sa be baza ba dossier et belé, et ça très important pour la communauté, bazala au courant, naya, Makambo nae. Peut-être yan de komoko, azaki na dossier, na lupango, na matete. Les amis qui battent pour fier, battent dossier dans les kendeni. On a su que vous allez comme un lobby. Tout comme bien la bino. Dès qu'on aime la vidéo, partagez et commentez et qu'on s'en a quitté. Dès qu'on s'abonne, c'est gratuit. Vous s'abonnez massivement. Vous s'abonnez, mais qu'on s'abonne, mais s'abonnez. Et tout, c'est bien qu'on s'abonne la bino. Merci et bye bye.